Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pa ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu soit la gloire. Mbote bande ko balandia Chico Production, émission ça sauve nos familles, c'est votre servante Chika. Tout ça l'émission sauve nos familles, de kokuta maman na biso avandi, de ngito so la kande to sa zalaka na émission na biso ya sauve nos familles. Mbote maman, maman mbote. Maman a combo langa Chika de double, yo combo nan. Maman Bibish. Maman Bibish, et c'est mon ya combo na yo. Maman to kuti ovandi anabana o sarani. Na salarate mena kota zama kubuka misili so na buki ya lengana ye na teke ango ubiya ke makala mwanda mapundu nde isunganga pona lesa bana na mwuni uza mama bana uza bana kombye mama na bana 5 uza bana 5 bango so baza miketu ya mikolo baza ya mikolo ba mibale mikolo ba ajini 13 ans 11 ans isili kamibale oboti kamibale mibale eh. Félicitations maman. Merci maman to monio zana bana 5 papa za azali asalan asalakate avana kana ndao papa salakate yango yote kaka eh ya yango moni ngape na pena debu ya makasi na ngaya nzamba a pesa ngale ngana zo debu pona olesa bana pona otangsa pena bana. Ok, bandeko bandi ya Chico Production, tozana mama Bibiche, aza mama bana 5, papa salarate, papa vanda akana ndaku, ye akenda kazamba, ko zwa makala, naba misili. Mama, tozana komini? Na komina nsele. Na komina nsele, naba zamba, o kenda kako zwa makala, za musika? Musika, penza musika, awa tola muka 4h, 10 jusqu'à 8h le wokoti zamba. Donc, ce long, on a 4h, ou comme la Zamba, 8h. Ok, maman, 4h, comme la Zamba, 8h. Ça, là, au moins 4h du temps, ma colo. Eh, quand ma colo. Si quand on joue à Bilo, quoi, nous, quand on fait ma colo. Na ma colo, kaka. Zamba, on y a yo, y a batu, ton dénénin. Et ça, bah, Zamba, kaka, y a batu. Koti, peut-être, pepa, koko, ben, na yo, ou bim, pega, ma bobo, pam. Si vous avez un somme, vous avez un sale, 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 vous avez un 3000 bien 4000 un sale, na bimina un sale, vous avez permettre sale, vous avez un sale, vous avez un sale, vous avez un sale, vous avez un sale, vous avez te kokota ko pesi droit au coach au luki mwandambu oyo kozwa ya ngwana ndo kubimana ngo donc ceux qui na comprendre bien bande ko balandia Chico Production donc so koti zamba ceux qui va permettre au pesi droit au ke au luki ndo zui oyé na ngo so va permettre au te wana ndo sombi. Ok mama Bibish sikoyo biloko ngo zwa ka uzwa neti ba biloko nini kamisili misili ngo zwa ba quantité nini. Na kati ya bassin ou bien deux bassins ou bien moko soko kuta na ngo juta 3 bassins ndo yina ngo okansi nyoso ka isika moko le o bima soki osombi osomba ramisi ya combien ya 3000 bien 4000 selon ndo ngo kuta na biloko soko somi misi ya 3000 bien 4000 rote ko zo a combien na go zo so na somi ya 4000 na jupe bénéfice à 4000. Si on a 4000 wandi yango o lesse landa. Bon ya ngwana na kosala mo économie na nga na zo boxa carte na nga 1000 fois soit à 2500 soit à 1500. Ezate ke nga na so na teki ya 4000 de na junior so lenga na lika mo kolomote. Na zo bomba ngonga minerva la bana e kokale na bimisi carte lenga na ke na ke ko pia minerva la bana. Mama, au teki, il y a 4000, au bénéfice à 4000. 4000, on a un bon bipo, on lit à combien par jour? Ce qui est dans moi, ma sang, on a un bon bipo, on a 1500, on a un bon bipo, soit moi, ma tebele, on a un bon bipo.
que bande ko bande chiko production to ebi ke chiko production tellement dans monde entier a to na Congo Kinshasa ils en balane sum sus bo comprendre 4000 francs ça combien 1500 ça combien 4000 francs na dollars ils a loko la 2 dollars maman somba kami sili a 2 dollars a zupe bénéfice a 2 dollars na 2 dollars wana il faut abomba ndambu abombi 1 dollar 1 dollar nde balier na bana soki azana moi masangu na ndako maman na lingina yeba sikoyo na en na 1000 francs wana o somba na telo koni na 1000 francs tikali na olukela babango so tali kayap ale babale na likola matembele koma tembele ngo zana bilanga o to somba na somba me awa lokola nena na lona ke kauki tsiwana funa ba na ko somba kana winzi na sombi a 500 lenga na lambia ho Mama Bibish, so to tell you commerce, neza commerce mo weza mu kie mingi. Siko wo futela ka? Te. To futela ka te za place ba ya ba parent. Nde ba pesa nga po natala. Ba parent yo to ya papa. Ba parent ya papa. Do ba parent ya baza? Bazali. Baza ba parent na ye o ya ba bota mo ba boti yete mende o ya famille. Ba tana masina. Ah ok, bande kubalandi ba parents ya papa ndi ba pesa bango sika oyo ba talaka yango ba vandi maman asala ka commerce ya 4000 francs ezana 2 dollars azora bénéfice ya 4000 francs ezana 2 dollars azana bana 5 bana batangaka maman ezay un peu compliqué hein bon na lingina ye ba vraiment maman bana batanga na école ni ya privé to l'état ya privé to pesa minerval il y a privé au pays ça Minerval en haut pour naibi na mboka Congo Kinshasa to futa ka Minerval par trimestre Minerval on za ba combien il y a 20 000 francs 20 000 francs par trimestre c'est le col à 10 dollars c'est quoi ça rendez ni pour quand ça mboka mine pour ça tel commerce na yo ndengo zo expliquer na ba dépense na mon ngwe le kimo likolo maman malembe kaka malembe kaka ti nzama kusunga azo sunga pe kaka lenga na zo futa pe minerva la bana tin ba yokuma na 5e mama bibish ba ndeko baso na biso na mukili mo bana chaîne na biso YouTube Chico production wana to moni mama Viviane molonga ni ya papa Trison depuis Allemagne bazo landa biso to moni president na biso Chico production na libota ni mobimba ba mesa ko landa Chico production mama tuzina za poso pe sa explication claire ki na zo ka autant na bomba ka autant na salaka par exemple na salaka na pc exemple na salaka tam susu c'est toujours pendant quand ça m'énerve ali ya c'est toujours pendant ni expliquer biso expliquer bande ko bazola nda biso na micro ya chiko produce na boire 1500 na carte ou bien na mulangi so na boire ici 7 jours et coquille na vie na peso ya mukolo na zonge lisu na bale susu ko débrouiller so ko susu 7 jours na bimisi na peso ya oh, il y a les. Na bana wana 5 batanga ka combien? 3. 3 de batanga ka? Pour mais na mboka Kinshasa école primaire et koma ofele bo pongoti wana l'état. Na l'étanga ngana zo mon éducation ya malamu ezate. Po bana ngande bazam mayele penja ko travailler. Po sona tie bana na l'état. Ah ezaki tokote. Maman le bon on bien bande ko wala nda biso ça qui to côté ndenge nini ba to tang ça té bana bien donc ba zo négliger bana donc surtout landi bien ba zo négliger pour eza ofélé pour eza ofélé ling ko lande la mwana té na ndenga zo azo travailler OK so landi bien maman za na bozu ebelété malgré ba té classe ango ofélé mais maman a bi négligence ba tang ça bien tendé andimi na mukie o ya salaka a ndima abunda a fouté là-bas na classe mama lobano ezani na bande ko bolanda biso na micro chiko production ba ko sunganga na mwa mukeso ki ezwami po na zangi na nga ndeko awa na zana na ba famille mena ki na nga te na zana ba famille mena ki na nga te po a epesa ka mabe mama obala na mbulan na 2005 tango bala ki papa zale ka ko sala te azale ko sala bo akata ko sala na mbulani akata ko sala na 2012
Donc, en 2012, tu le papa s'est raté. Ah, ça l'a raté avant d'agananda. Yango yuko tano nzela zamba. Ona kota na ngana nzela zamba kena vanda ngana tala kabaninga yango ba kamarad ne ba memenga. Ok, félicitations maman. Papa s'est rassusté depuis 2012. Basan na bana 5. Maman a bien boya vanda bana ba yako bela ba maladie ba kwa sherko. Nde yakota na nzela zamba. Mais nzela zamba ngwe za souffrant. 4 heures du temps de pied. Ok, au bout ki kakami sili aux 8 dollars. Ok, au ibimi na ngwe sous 4 heures du temps. Ça fait 8 heures du temps. Au teki, aux 8 kaka bénéfice ya 2 dollars. Le sousou nde au kaboula. Moussousou au bomba. Moussousou akolia na bana na papa. Maman, tu es une maladie à coronavirus. Maman, tu es bien? Pour te dire que tu es sans que tu malade, tu es malade. Tu as des difficultés pour te protéger. Tu as des pour protéger papa. Je protéger la prière. Tu es pour battre le coronavirus na prière? Eh, na prière. Maman a bien battu la neige papa na prière kaka donc nzambe kaka sunga pasteur qui laisse depuis Allemagne maman a bien kaka na prière de à protéger papa na bana pour na coronavirus maman sikoyo ni surtout comme la période de rentrée scolaire ça la ndine na debuya ka bongo ko tia moi e mususu ka moi likele mbaka moi carte allez ndé na zong na sobel bana ba uniforme ale bazong classe donc tu le xapé ba fête na biso ya nouvelle an yo elekela ki onde ngin elekela nga bien anda bana ba sepela ki ba lia ki ba lata pela ki ba lia ki me pona ko lata ndete balata ete pona balata ete pona koka ki lisote pona pope na bela ki ya on na vandi ti suko pe ngana na telemite. Si au bel qui au vent, si au bel, si au bel au vent dit au thé calcium, c'est bon. Si au bal n'avoir soukandé ni colia, papa ça l'a moins loc. Car beaucoup de mains, à qui moi 3 000, moi 4 000 aye, à l'endé souminga na ban. Maman bibi, ce qui batamité maman wa au bal on a besoin de micro à chaque production. Loco la maman Joséphine Bokoumou, à l'obi que les lois souminga maman bibi, bah coco souminga na combien? Bâtir l'angata à ta 200 et 300 dollars pour soumangana bana. Wana ote kanin wana na kota kana lina makala ka. Ok, n'est-ce pas? Te nazama teka au namboka na ba kosoma na baton de bande bande ba yaka nangwa na sombi sac na yena tena porte andale na zokankana kana na zokanga wana. Wana siko sa ka makala ngo so mala combien? Sa ka makala necha iza na 35 000. 35 000 dollars toza déjà tozo nanje kana ba 20 ba 17 dollars 18 dollars. OK, mama Lobi, mama Josephine Asiroyo ki mama Luzolo ki monavoko oyoki mama Viviane. Obo mesa ko sunga na micro ya Chico production bo ki mama Lobi même na 200 dollars na 300 dollars et sunga epo a sala commerce na ye mama Joséphine Bokoumou pasteur Kilas ba sunga Chico production mama dido balanga na ngina tuna par rapport ya ndenge ote kaka bon ce qui est arrivé qui est OK na zamba baboy okuti biloko pe zato sala andene to zongak zongiti nandako soko so zongi bana bako liandene ka oyo chaki ya capital po ke somba nde okukata oke sale la bana program bon so okukata ngolo bisko sandene na okene kana kamera cha kusunga ngape kaka bebe omwana asa ajne aza na 6 ans ki ake 7 ans atangaka atangaka. Yende mwana na yasuka? Yasuka ye. Ya mwasi. Ok, mama bibish. Bande kubande shiko production. Tomoni mama, tomoni pe ban effectivement. Bana oa lo baki azana bango. Ba msusu azate? Msusu alali, msusu a deplase na ye. Mama, question moko ye linga. Po ne na Hollanda commerce na yo, eza trop faible. Bon, ce qui maladie koti bana to papa, sa landene. Maladie koti bana na papa nzambe ka kusunga nzambe osunga ndeni mama nzambe okitana kisi oba okendo hopital tete ndenge ni mama
Maman kota kazamba soka kezamba a bukimo misili aya teki a soki a bukimo misili a somba kango na 4000 francs o ez équivalent à 2 dollars tant o rote ka roza 8000 francs donc de double ya mbongo na somba ki a bomindambu ale sibana ndamu bana batangaka malgré bango bazana na primaire mais maman boine ekotia bango na école na biso ya l'état o ez ofele ya lingi bazana na privé ayebi oye aolanda kuna par rapport ya qualité ya formation yemo kwa yebi mama sengi lisungi alobi soki bato amite mama o bako ko sunga ye po azala bien po abat la libota nenga mesana même na 300 dollars ou 200 dollars e ko ko sunga ye po a créer commerce msusu ayebi sibi soki commerce o ya ko ko créer ko ko sunga ye ko sombata makala kote ka makala sak moko makala eza équivalent ya ba 17 dollars pour que a stabiliser foyer na ye mama to komi na suka émission na bisa souvent nos familles le bana suka zana Les Lobananga Souezaka Basunganga na moi mouke. Merci maman. Maman Bibi Chalobi Lobanaya Souka Ezaka Ake Basunga et moi mouke. Bino Babo Messana Kosunga Bolanda Kabisona chaîne Abiso à YouTube. Maman Bibi Chaleli Lissungi. Bino ba emite mamawa, mama luzolo ki mon avoko, mama Leli pour que a stabilisé foyer na ye, toza na RDC Congo Kinshasa. Pays en voie de développement, papa ça a soutenu Moussa les Sila depuis 2012. Maman m'a comment occupé famille, mais dans le commerce, mon cousin très faible, vraiment très faible. Avec 4000 francs, à qui a son biba misili, n'a évité de balandis au boy misili, misili, ça. Moi, ben, j'étais mon coup à l'ambaka. Ah, attends, moi, misili, où est-ce que Et puis si moi passe na bande ko balandi bino ba bulanda kabiso batamite mama bato nzamba pambola ozana poso sunga mais au moins raté au sala ndenge nini opportunité ango yo na nzela ya chiko production ko ko sunga pe babola ezape lo lenge ya ko luka li pambole bibelo bi esengola muto a lia ka bozwina ye na babola mama aza mozangi Asa na ngote po papa zo salate kota la ba na bango yebiso moto moni ba msusu balali na ndaku erezma kutu ba fute la rate ba fami ba pesa bango esika ba kengelaka mais sino te mama zo souffrir yango to yeko beta porte na bino ba o nzambe a pesi mo ngolu ya mwa mike mike ba to mawa so boko ko sunga mama bibish na mwa muke mama bibish aleli na micro chiko production commerce zo salesa faible mais kota la vie bana et tout Bon, maman pa yeba kite, pourtant bala ki papa za ki na musala. Maman pa yeko longwa musala, kotala na bana. Vraiment epesi pasi, to seng na bino ba landia chiko production, ba tamite maman wa. Mouto yoko sabonyo na chaîne, epsa chiko production, kouta na emission oyo. Ozana bo zwina yo, ko ezite te, ba numero ezawana o bengi. Po sunga mama bibish, azana bana 5, mobile ya sala kate, azana commerce za très faible. Ya 2 dollars, ale sabana, tank sabana. Mama bibish na zongi sou se pay na yo na 4000 walo zwaka ma ina courant sa landen ma ina courant soki muta courant yenda yebisinga ke mokolo tel nga na zo ya tubia ye neti samedi yebisinga ke lendi funa ya koko zambonga courant na ko yebisinga vana nan mwa mokele nga na debuye mikolo soki na zwi nde na ko benga yo ah bo se la courant snel te ya courant moka to bena na
quartier ka ban moto ka pesa pesa bisoka na ndenga se mabele bon mai mai to ka awa na se ka ba forage na don bidon mon sanfa ya régi des oisati ya régi des oisati ka ba forage ya sanfa don dozana de bidon pla 200 francs na 3 bidon pesa 300 na bana 5 ose la combien de bidon par jour na sale la ta 5 bidons pour so ina meminete maya 200 francs pour na so rabila mana okokate 5 bidons ne sont combien na 500 francs. OK, vende ko balandi mama bibi j'ai expliqué to element o yeli biso to yeba pour l'eau c'est la vie hein. L'eau c'est la vie mama a pe koto ma ezate courant ngoku to ba bibi ba benda ko benda muntu ana yaka ndi azelisi a luki bande ko balandi ya chiko production bino batamite mama lam o nzamba pambola le mama yango yo ko liana bayo bazo luka tout à l'année, mokilezo kendele yo ozo akambon ono na babar mbon ono na kosela n'importe quoi okopo kotia bozwina yo poto sunga ba mama oyo to sa pena fondation na biso fondation papa chiko esungaka ba mama veve sunga ba orphelin esunga ba bato bazonyo kwama ceux qui osepeli okoki ko benga na ba numero opo sa dire na kata fondation papa chiko poto sunga ba mama o ba souffrir na mboka Kinshasa RDC na capitale à Kinshasa, le pays en voie de développement. Et puis si vraiment pas si mal la vie maman n'a expliqué biso vie naye parce que tous en a sauvé nos familles et miso sauvé nos familles za wana po sunga ba mabota. Ba mabota oyo ezo nyokwama o bazo luka na nzela ya kotela biso na chiko production et ko peut ko permettre na yo muta mute mama la mozo landanga po tia bozuino po to sunga ba tu ya boye. Na pesi mbote na nga na président na biso le leader ye moko chiko production na pesi pe mbote na mama jolie mama zon cadre qui pa makase et chiko production cameraman na biso le pro notre conseiller docteur Guy na pesi mbote na famille nanga na pesi mbote na ba grand frère nanga junior de Monica depuis France na grande sœur propre Judith enquête depuis Finlande belle sœur nanga Eliane de Monica na pesi mbote na petit frère nanga propre les grands coopérants merci ba tomene na pesi mbote na madame Laetitia Wadiayaku madame docteur Wadiayaku merci na bino ba mesa ko na biso merci na bino ba bosa bona na chiko production to continue toujours ko landa émission na biso sauvons nos familles bye. Merci Seigneur parce que yo pesi Makanisi et pas ya mona na yo chiko. Dieu soit la gloire. A Dieu soit la gloire. Merci Zambé, Kolonanga. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa. Merci. Maman lobi alina kolia matembele ezanga mafuta mbé grâce ya papa chiko aki olia soso da nzambe apambola nzambe apambola papa chiko aki de liboso azala pe ya suka ta tonga na tindeli ma pamboli koleta amen. Merci maman. Zambe a pas ya ebele na vie ko e mimi awa. Ako fulu ka ebele. Aso so ya bia kalite bien. Muna maso na kisaka. Merci maman Zambe a pas na papa Chiko. Oyo wiki ya. So so to ko la ngo ha. Mais d'autres,
papa Chico va bien zambé à Pambola. Maman Bilobi à la Kinzala. Maman Bilobi à la Kinzala. Donc, elle va quitter ce qu'on a. Les 25 ans, elle va quitter ce qu'on a. Elle va quitter ce qu'on a. Elle va quitter ce qu'on a. À Pambola, au Penza. Amen. La toile est embaillée. Nous avons un peu de temps. Merci. Papa, ya bana ebele, papa Chico, papa Chico, papa Chico, fondation papa Chico. À Dieu soit la gloire, Zambé Nanga, Pessa et Maïele, Bakissa, intelligence et sagesse, Pona Kokamba, Banana Yoé, Na vision yo Pessi et Kolo Nanga. La fondation Pessier, oh oh, Pessa et Maëlle à Kokamba Bangoe. Bakisela et Mikolo Awa Nasena Moye. Bakisela et Mikolo Nasena Moye. Unela et Mikolo normalement pour la Bakunyosu. Nous avons tous nani o na mboka na biso a ébité que nous allons aller a ébité que nous vivons dans la bon tu bala tu bota mal si nous allons mobutu si lelo na si nous allons mobutu histoire ou na banzilati hein pour pas ces gars les autres pas ces panneaux bala pour nous mobutu si lelo bon mobutu le roi mobutu papa au chico fondateur de la production azui les canici pour bata bala pour bata bala mboka mikili bala mindele bala nani bala biso mawa nous allons vivre dans la nzala na biso a na kikole ba Congo mobutu o a za vivre dans la côte de mindele. Alors, ma canti ou à tout, son coup d'arrivée dans mon rebelle, son arrivée dans mon rebelle, à quoi ça va ma canti ou à miné. Alors, quand la vie raisonnement, il y a un peu de battu non, à la mi-carte, il y a un peu de poteau, de l'eau, les garantis là, on a la passager. Merci à vous, comme le nom de poteau, ça m'a satisfait, n'a qu'à y n'a rien. Il y a un rôle de papa, ok, à Dieu, soit la gloire en dingue, et comme le mal à vino. Et là, on a voir ça, non, on le bain, moi ici. Ok, c'est ça. Dans notre église, qu'est-ce qu'on tient? Papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5 000 euros par an. C'est pourquoi il a besoin de nos aides.
nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençant d'abord dans notre église, avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-le. Il ne demande pas trop, ne fait que des héros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu aider Ndekoshiko pour l'initiative à Sali pour aider Bana Orphelin à Mboka, na Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien, ils ont un bon. Pour les autres, vraiment, mon amour, il y a une image, Ndengo aider Bana Orphelin en tout cas. Puis surtout, il y a une situation Mboka, Orphelin, Bache, Gévazé, Bélé, tout ça. Là. Donc, initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à aider. Donc action en tout cas pour soutenir. Donc c'est ça. Naibi ki biso batamu kili to visa mingi ma ramboyo comme sur ma futilité mais ma maman lamu ya ngoto na ngoposa. To na posa ya soutien ya 1 euro na yo 2 euros na yo et loko no moza na ndako. Et la ma ma matériel aux na ngoposa pour pesa pour na soutien ya chiko production na bande. Parce que totali na moni niveau chiko sala musala. Niveau organisation, niveau ONG, niveau je suis un peu plus soutenu. Azozo pina makambo serie abonisa makambo yo no pesa 1 euro noté nazo bondo na kulumanzambe pesa 1 euro no eza avantage pona bana ngoto tiki na Afrique nzama pambola bi c'est bien pour suivre nos mbote na kombo na Yesu Kristo tuza ba chrétien puis tout ça l'appel na mutunyo soto za na bonne foi pona kuya kutia loboko na ikanisu de bazui chiko production azana fondation asali na nzela fondation wana bana oyo ba oufé la baboti bana oyo badaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na venir alors ya nguzo ko singa vraiment na batu nyoso tu bana na bonne foi baya oui bah c'est la montée mais malam ya kusunga parce que na yemo kwa kukite kusala musala wana bisomo tumo na rande tuza na famille comme sur rose na bana mi balemi satu mais comme on a que mbongo tuzo za insuffisant mais na zélande ko aza ko na bonne foi malgré que oyo ya za ko zoizo ko quand même pas na famille na mais a pensé na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé na esika pona kotia bango alors tuzo ko senga que tuzo sala appel na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc o nzambe a ko toucher yo a ko tia na motema donc tuzo senga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya chiko production na banzi ke nzambe langai nzambe tuza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na yo na ndenge leki malamu cela veut dire qu'ezali porte oyo biso tofongoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe akokopambola biso akopambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo kosabone na yo esala biso bien kosabone na yo eza kobakisa 1 franc po ba orphelin ba liata lipa.